babomi mutu na 14 minutes pamba makambo esili bakina peye bakoti na chambre belile zomonana bakoti ndeko mwasa koti azongi na valise bake na ye na tamuke bandeko bokeba bokeba akangami deja mutu wana kangamaki bubanga te akangamaki vidonde ya hotel mute filmaki akangamaki tangu toko loba makambo eza reyel bola ndanga bandeko mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba Sainte Anwarit Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, banabasi atandenge boteka maka bokeba. Boyebi bien l'ikisolo ya Sam Kazadi. Akotela ki prison turasuka. Mwana wana akende abukende libela. Akende mobimba. Mobimbango bakendele kende boye. Mobimbango bakendele kende boye. Sam Kazadi ekokozala peza nangote iye mutu. Abungi sa mwana mwasi wana. Mekas yende mutateka kie. Mutabungi sa mwana mwasi wana Sam Kazadi ayebi. Toma talikoloto kitanase Sam Kazadi ayebi. Mwana bata mwasi akende. Soki bakanga Sam Kazadi. Nandenga yebani na ba relation. Na batu batyambongo mebaboyi. Batinde na boloko. Apre 3 mois nde. Bambongo ebakiseme bele babimisye. Azalaka innocente. Mwana wana abunga kakaboye. Akende normal ndenge mwana ubomoni ya kei. Mutazwa kiepa akende bisika kenda kinai. Ndenge mwana ubomoni. Mwana ya zaraki na confiance total. Bamati bakoti hotel na reception. Mutu wana pa sirike na oyoyo na motel oyo. Ba kamera penza ezate mezali ya robomba ma. Akota na ipa bima. Asa l'opération na 15 minutes. 15 minutes, donc 14 minutes. Yale 14 minutes, menatika a 15. Natanga zuka nga porte na fungula. Ngate muna olo bangwa. Ba kamera hotel ekalikila kibongo. Tango ba kote na mwana. Abareye, anyembikisye, ache na valis, akei, niba makila na valis. A prepara ki biloko tu, makile bandoko yaka na chasewe za nakata valis. A prepara penza tu. Pe bandeko, fuku ye bangwaya. Na likambo itali bilo kwa nzoto. Bola nanga biye. Ndenge bomona kaba pri nangu ya di bongo. Partua, atana chirikita ngu bukendeki. Soki balobina oya mutakufa ezali pri boye. Nete zaraki nakala. Nakala tangu zaki mwenshe. Bachaki pe pri ofisheri bongo. Meso okei na... Na bopitali ya likolo.
Batiaki moutou a koufa 13 000. Hein? Bakotia yango na 13 000 €. Oya moutou aza vivant 21 000 €. Kaka moko, hein? Soko lingimi bare, tchafwade. Wana bare. Wana yali pri batiaki na tangwa kala. Po ba sombaka. Bare, batomosu banako pese bango mo baza vivant. Na ba Philippines, ba mboka kote kuna, ba Pakistane, na ba $2,000, ba $3,000. Bango siko yo, ba chaki priwana. Melero e mata. Siko na zongi na di Kambone na loba. Tango ba loba ke mutu azali vivant, e ali mutu pe aza vivant, apesi organ na ye. Me mutu pa kufi na situation netu mwono a kufi, et la kisi azape viva. Eh. Bakoza na même organe na mutu aza viva. Et kota ba congélateur te kote logote. Ezo travaille. Oyo vice ministre na bino ya Santa Lobert. Bare et travaille pendant 24 heures. Mute mezaga après quelques heures boy. Mwa kamuya bandako loba. Eza oba bengaka ea vivant. Borgani ea vivant. Ezo pema ya ngomoko. Netika yozo tambula mobimba bozo pema. Na mutua kufi na situasya boye. To aksida ya voiture. Na batawana oya tangaki ya ngwana babengaka. Ya mutua za vivant. Ezaka ate mutua zo za vivant. Ezaka ate mutua za vivant. Azo tala. Azo loba te. Na oya kufi na wakaboe. Aza viva. Borgani neza viva. Na oya sara accident sur le coup. Borgani neza viva. Siko eza bongo. Tangba lobaka ya bato ba viva. Do mwando nde ba tchaki na valise bongo. Bala moko. Ozasha. Kote kakutu teme si basomba kia. Bandeko, Bokeba, Bokeba, jet privé, ti Afrique du Sud, et Salaka, désert du temps, Bokomi, iner kudna kanisa, Bokomi, jet privé et kenege vitesse, et Zambango et kenege tba vionte, normalité. Et puis, vous croyez que na Congo, ba jet privé qui take belé, ba jet privé qui taka, ba valise matakana malembe tout. Boss, junior mawete, aloué sa ba jet privé, aloué sa ango pamba pamba. Maroc, Paris, jet privé désert du temps. Donc, bakolo ngwape na jet privé tipoto, bokomi rapide, mutaza vivant, doborgan ezo vivre. Bandeko, bato bateka, bateka biloko nzoto, baza batuba homme d'affaires, ko kanza taza chomere, ndenga papa rubu na lubaka na salaka te. Pobu wako lubaka papa rubu. Yo salaka te. O lubaka. Aprepe karando tambulaka na muntuka. Na basiranzo futaka. Yobo teka kango te. Bato baza ba homme d'affaires. Baza pena ba fer. Ba restaurant. Baza na ba agent immobilier. Baza pe ba mère docteur en hôpital. Baza pe ba avocat do baza na ba poste. Bande ko foko keba. Baza pe na ba confession ba mécanique. Baza na ba entreprise, bazali. Même bongwe kota na ba entreprise wana te. Surtout na ba crise a mikolo.
ba restauration sala na voie normale ko imbala mo soki bo tembe na poto tubo talaga ba restaurant bele kangami ba magasin bele kangami muso fungwami ba oba fungoli bazande na koyebate makamuni ezoleka eko kangama ba mezo afrike pepa na biso kangama pamba pamba soe kangami te donc kotoka na kotoka mulunge mulunge alors ba oba resista kana babilo koana ba na kop mosusu ba miso ya bien mengana kolobela ba oba zana oya mabe bande ko tangu na ko tia video na koloba pona Angola pona Congo Zaï pona Congo Pointon na Congo Brazzaville na koloba pona biso na Afrique toko mona mutabimi na prison eti kabakaba garçon bogard ya métis abotama na Portugal asali ki voyu na Portugal me yapete tango komi na Angola bala che ki voyu ya makas na munduki na banini akoteli ba na banda kwa kiyibi na ba company akete na Namibi ba yibi ba muntuka ke ba jwi kop ya koteka bana na $80,000 $170,000 ça dépend ya mwa nana etana e na forme na e ateki pe bana pa lobi ba client na mingi baba noko utape na Zaïre bien sûr akoko sanai ba misube ba noko utala bango direct Afrique du Sud ba kite Luanda mebo a garde piste pour babo maite mais eloko lobi na kop wana pa koka ngo na facilité na ba général bazalaki do ba soda Angola o bala ka discipliné mais parmi ba discipliné wana ba général ba chaki mutu kop e kota sa $70,000 kaka na mwana moko a kende kuna na samizanga lokuta mwana mwana balabala do so azana besoin $100,000 do bada na bino tabo china ba mapa bazo tambula ya zo mwana bamba komana mutu $100,000, $170,000, $80,000 denge bomoni na Nigerie mutu wana bomaki defi anginda vwana na Angleterre zongi Nigeria batu bakanisa zongi po akoli alobitika na vwana mboka na ngana lingango pension te aboule ke na kat Angleterre ba kope komo revese po na kat Angleterre antuka ba Nigerie ba bete ba kope osaka na te ya mintuka ya nini antuka ba kata ka penza defote ba bete ba kope akiti na mabele mame abete lango kuna bengi saka ba petia Côte d'Ivoire ba petia Ghana ye sourire gentil ba réseau social nay ko bare ko talate situye ba bare la kana pale ba jet privé kitika ka pa e mema biloko ngo nana ko chaka soka lo bina semba ngombe na ngaya fresh nana ko chaka ba ki ben kutu na tango akana na Angola tango bazo mema ba mitema ya basoda o ba kufi na guerre ba ko be mango direct ba to ba kufi na helicopter direct ba memi ba longo li yango pe ba ko be mango ba glacier ba ti ba glacier mi kezo ko ni oza viva da borgane bele ba tia ba na ki ba o ba ki be ba koma nango danger e utangola me banako le kapena control ba fungole ba lakino oezali ba ba ngombe ya fresha tulinga ya Angola sangwe panjana ki na Angola ba kibe ba memaka ba ngombe ya Angola ya la fresh ba biloko akati mele borgan
Denge papa wana asasi bato. Tango ba baraki epo na kukima, banda kukima. Bakena nda kuneba, mwona kimitua ba, ba zote zanga mitue zanga borgani. Oya, bomaki apre bana wana lisusu. Bana wana kutu banzote mwona nite. Do banzote wakuta kiwa na kereke nzoto. Soki baluka kiete, elaki mkole kubu, ebupu ebunga. Adingaka bungi sango deja. Atika anesu kalima bengi sawa misusu. Petango abengi saka bangwa tika abosu wana pisini. Botambu landa kutunyo sonde bolingi. Azana tekniki nefasini na batu na hei. Azai mokote na ndimite suwa na force nini. Ya kutaka kabada basi mibale mbala moko. Atakutu moko akokipe koreziste. Obumi epe ma alite. Topo kokie tatindiki ya kimi. Bandeko ya kufisi kwa masolwe kata nanjela. Deko mwasi oyoyo mwano ya mwasi akei. Mutwana pa koloba gate ezambala liboso. To koloba nelogote. Avoka muta koloba. Yelo kwa osala kaka andimi na bomiye. Na ibele kutile ngana mutute na andimiye. Na koma kobela boy. Na koma boy esili. Osala kina nzoto nino buwa kiangwa auloba na ite. Poto kicha uba mbula na prison lakisep nzoto bisikeza auloba te. Potangu bako mwona likamba sala kina ngo ekomata. Po bango bako kichele prison. Nandenga bomi ya kikundaye. Metangu bako mwona oya sala ki. Atuka mbala mwo pende moro. Yangwana bandeko bomoni video. Boye ba eza reyel. Eza pete loko mwezo leka. Tu eko dimine, eko diminete, eko mata. Nga papa robona suki siyawa. Botika la lekenge et chao. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour na babonné ke Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na babonné ke Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss.
na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment, Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la vidéo, je vais qui a ma dame, et boss, et boss, et ni a ma dame, donc on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.